masque ya danse eza lulua dans la province de Kassai. Donc ça là kango ce qui na manifestation masque so ba sisi mariage. Vous comprenez? Ba kolongola ngo ba kepesa ngo côté ya ba mwasi. Il y a une circoncision. La circoncision, tant qu'on va dire que mibali, tant qu'on va dire que tant on a quatre écoles wana, baroza mibali. Naka mususu, basi, naka mususu, ndi na suka ipa ya mibali, mibali bana ko rendre bango soki basi si école wana. Ça me fait vraiment du bien. Il y a la critique congolaise. Comme on a des armes, des décors, opposants, on a des daku, ça fait du bien. Ok, parce que moi, je suis déjà à outil na initiation wana. So asna bas scarification wana te, c'est que moi je suis au balaye ezati. Alors très cher internaute, je suis là. On dirait qu'il y a mise internationale. Toujours dans le cadre de Festigola, tonton Sam l'artiste avait vraiment le lot. Nakoya, Nakotambola, dans l'Axebino. Je suis là dans l'exposition, il y a Papa, je ne sais pas à Montréal. Déjà, c'est comment le nom? Bonjour Papa. Bonjour Papa. Déjà, c'est comment le nom Papa? Les lots événements, il y a. Comment Nayonani? Comment on a Sylvain Mvundi. Papa Sylvain, ouais. Papa Sylvain, tout le monde est dans l'exposition, à Festigola, je ne sais pas déjà. Qu'est-ce que tu peux dire dans votre Borland? Bon, dans votre Borland, tu es pas embatté. Tu es côté ka, tu es pas embatté, artiste puisque tu es pas na ba art na biso, tu es côté ka, tu es pas embatté pour vendre alors. Tu es lelo, tu es côté ka, tu es exposé comme ça la 3 jours. Donc pour ça nga ezali, tu es ka pour critiquer na biso et que ne peut liboso. Merci beaucoup papa. Est-ce que kobima moi liboso boye o laksa biso expliquer biso moi quelques nini pour battre la biso ba bloro ezoteka. Donc très chers internautes, très chers fans, très chers abonnés, restez scotchés, branchés parce que ici aujourd'hui, vous retrouvez culture Nabiso, na façon nyonso. Déjà, tout le monde ba Montréal je la biso ngwawa, tout le monde ba forme ya ba masque nyonso, ba to bandana na ba masque pour expliquer biso, ba masque où ils a fondé comme créé na ndenge nini. OK. Ba masque fondé et pas y a artiste. Artiste a une nzete abandi ko sala tango ko sala loko pour sala yango pour sala l'uniforme fait ça même un mois sala un mois ce que ça un mois après attriquer yango patine bimi tango patine kobima exposé yango bisika to tekaka na bandi ndeko teka yango ça veut dire bosala yango eza mabele argile to eza mabele te eza nzete bozu forme botaye bozu forme au crezeti ebimi osali longo osali misu osali matou vraiment est-ce que c'est aussi facile au sala ndé bosala yango ou il y a aussi des difficultés tango bosala yango? Bon vraiment ezaka passe puisque banzete o utaka na mboka utaka na mboka okena mboka sombi oye nango ozu ba matériel au bandi ko sala après au moins pendant un mois nini ekekwana ici banzete ngo bosomba yango ezaka cher to ezaka facilité pour nous vraiment ezaka facilité puisque banzete utaka na mboka donc yo moko sala musala oke kozwa ngo ye nango na ki oke kozwa ngo o ndete zaboye oke kozwa osombi banzete wana oye nango obandi ko sala. Vraiment papa ko expliquer biso yo art oyo otangela ngo na classe ou bien ils ont encore par esprit et ya yo comment ça va bloquer. Bon art oyo ngana tangela ngo na classe ti. Vous comprenez? Art eza esprit. OK. Art eza esprit bisika on a fanda kina baninga o basala ngape na ke esprit wana ye ngape na bani ko sala ba art. OK. Vous comprenez? Art c'est j'ai d'esprit. OK. Donc eza esprit. Est-ce que yo mo pendo ça comment on sala ngo obimisa pe bana to yo mo ka garder maele là. Bon vraiment nga c'est l'homme bioko on ba jipe nga mutu na sala ka. OK. Pour tombola batala. Bon agogo tomba batala e bonga na bana ngo sala pour moi. OK. Je vais essayer. Oh, pas de problème. Donc on est là en direct. Tonton Sam l'artiste aza penza wa bandeko nanga bolanda biso na bokiebi. Le to la sabino art. Le côté
culture na biso toyo teka mboka na biso ça veut dire que boza libanda mboka boza na posa basa elope loko moya boy armo ya boy tu peux contacter. Donc on est là. Déjà ezaba singanini. Ezaba singa ya nzete wana ezaka na zamba. OK. Nzete wana ezaka na zamba ebimisaka ba biloko ko. Bandi ko sala. Donc tout le monde a ba maman balataka. Yango bazebula. Yango nga mutu na sala ka. Bazebula. Nga mutu na sala. OK. Si on est au centre au moko zebula moko côté on a valeur ba combien? Ba zebula moko ba valeur ba combien? Zebula moko ndenge za boye eza prix fixité ata $100 na côté ka. Zebula moko. C'est le ya mutu ndenga yeli. OK. Na mutu okuta inango. C'est ça. Vraiment. Merci beaucoup évoluer na yo. Tozawa. Mais papa, il y a une question. Est-ce que nous on se retrouvera peine nango to ozo bundaka parce que kala unga ou kala technique moi un centime est-ce que tu te retrouves aussi nengo tozo bundana kaka puisque namboka na biso problème c'est quoi bakilia koki aye asombi 10 pièces 7 pièces à que dans aéroport vraiment pas compliqué yo vraiment eloko ya asombi ngo $20 bien $10 à que dans aéroport $1000 ba senga yo vraiment na biloko tikali donc eloko wana yango tozo senga na ba ministre ya ba critères faut ba bon ça côté aéroport. OK. Donc position na biso eza ndengwana amona mutu aye na winti asomba 4 masques 10 masques bien lokota chaque message lokota masque moko omona tango kotala à l'aéroport compliqué omona tiki biloko donc eloko nde tozo souffrir yango wana ya liboso nde vraiment faut ba bongisa à partir de l'aéroport, taxi na biso, ce qui taxi bongi, au moins la client baroya, bakoki ko jula biso. Aki wana sombi moko, au moins la biso bato. Tu sais qu'on s'est trouvé. Mais si pour le moment vraiment côté que comme kaka moi pas si bon to bundana. Tala bana classe so pour fandi na ndako pe de ko zala malamu te. Yango na nde to continuer. Mais c'est que par là ba somba ngo mingi za ba Talibanda ba ko somba ke biso mo ba congolais bato bazana ki. Ba congolais wa yebi a asomba kana ye. Ba congolais wa yebi a asomba. Mais mingi za ba Talibanda. Mingi ba Talibanda. Mingi ba Talibanda. OK. Merci beaucoup papa oyo l'acception bablo msusa au continuer na yo. Tozo bablo msusa to moni penza oza vraiment artiste à solo parce que tozo mona vraiment ba art. Tozo mona ba art. To moni oza nyamani ni mo réaliser la so. Bablo ya fille de fer ngana sala ngoti. Moi je ne travaille pas ça. OK, oyo. Bon, faut na benga mutu wa. OK, c'est que yoza awa. Ah OK, papa azani en bois. On est vraiment là, il faut valoriser la culture congolaise. Il faut vraiment parce que c'est hyper important. Il y a que l'accès à l'image au Naban, na biso, ba descendance na biso, ba culture na biso, et ça boito perdre culture té. Nous avons allé là, toujours perdre culture na biso, on valeur na biso, toujours perdre en valeur na biso qui bo moto na biso, toujours zango parce que ba ebisi biso, so yebi koto outité, oye ba place aux kendete. Donc c'est un peu ça. Il faut oyeba place au outil, la place aux ok. On les loyo, tant ensemble l'artiste qu'il faut valoriser culture na biso. Il faut aya penza Alex Sabino comment papa pe banyo ko parce que papa bi ke ya kembaka anyo ko maka banzete wana pas ça la masque on est munene et zo quand même sous 1 mois parce que faut utamboka il faut yana ngona kini il faut ataye yango il faut pesa ngo forme kuna pas zozoka mais culture na biso congolaise est-ce que bo valoriser ba artiste oyo na talent oyo bazana ngo parce que papa lobiye atangela ngo na classe té eza don inné ya yeza penza o nzamba pesa ye mais comment muto azana don ako pesa pe batu court pour ba apprendre donc bah vraiment avec tout le respect que je vous dois il faut vraiment qu'on valorise il faut qu'on honorer et ça vraiment plutôt comme cas donc toi évoluer na biso bah image misusu wa tout moni ouais zaraming pas ba pende hein. OK donc les ba pende du monde entier venez voir. Je sais pas bo sala ngona nini. Oyo to sala ngona matière ya kaka ba
sala ngona singoyo otente lisusu boye po ekoma babiloko oyo ekoma nini yango nde eloko tosalelaka oyo eza basala ya susu otiango na mutu nango oyo eza nyonso oyo eza bapemba otie bapemba ezalaka archi donc ezalaka na nini otente yango biloko nde totiaka ebimisana bamiso Carolin rouge. Au rouge, il y a Carolin noir. Des salés que je constitue en gros, la sève, non? La sève, vous avez mis dans la banzété, vous avez mis dans paloli, vous avez rendre en haut pour que comme le on a mais une partie, ils a bois, une partie, ils a fibre végétale, autobing local, barafia. Ils ont constitué mon ganji wana, babengi masque mon ganji. Ok, donc comment on a mon ganji? Ça veut dire que masque nyonso eza na kombo nango. Chaque masque eza na kombo nango. Mais eza mwanampo. Oyo eza mwanampo. Parce que eza mwanampo ya ba chokwe. Mingi ba chokwe basala rango. Ezali pas ba chokwe et signifier totem na bango ezali mwana mwasi. Mwana mwasi une belle fille babenyango mwanampo. Mwanampo qui signifie une belle fille dans la culture chokwe. Bango mwasi azako représenter nani nature. Mwasi azako représenter vie à mutu puisque moi si mutu azobota mwana moi si mutu azoko qualité mwana moi si mutu azoko nourrir famille moi si mutu la presque parce que la femme s'occupe la première place na ba choko yango ba valoriser qui moi si la première place na sens wana. OK. Donc ça on peut ça et puis ba oui etikali je sais pas pourquoi expliquer biso ba oui etikali ba bilongo etikali la signification problème ti mais mieux sauter oyo eza masque Rita dans la province de Kivu. Ils ont masque, il y a famille. Donc ils ont présenté papa, maman et les enfants. Ils ont masque la famille. Donc 4 misou, 3 zolos, 3 minoko. Oui, oui. Ok. Et alors, Oya Muketo Moni Oyo, ils ont Stati Congo. Stati Congo, Oyo Nyoso Zomona Bouye, ils ont un nombre de bateaux. Bon. Chaque année, s'il y a quelqu'un mort, on enlève le clou. Donc, chaque fin de l'année, il faut compter le clou au Yézaliao. Ceux qui ont été bombarder, Nino, donc, on va compter la fin de l'année. Ce que va compter, c'est belé. Monique, il y a beaucoup bombarder, c'est un grand frère. Ça pour la porte. Donc, on tourne pas mon parmi les c'est ça. C'est là où Kisinkondi na Guillaume. Babenyo Kisinkondi, ça ba statut à punition quoi. Ba statut aux monde. OK. Donc c'est un peu ça et Moussousou. Oyo, ils ont masque ya danse, ils ont Lulua dans la province de Kassai. Donc ça là kango, ceux qui na manifestation masque, ceux ba si mariage. Vous comprenez? Ba kolongola ngo ba kepesa ngo côté il y a moi aussi. Ils ont masque ya masque. Alors on a où il y a masala belé oyo, on est velanga ngo, on a où il y a masala belé. Oyo. Oyo. Oyo eza soupe. Oyo soupe. OK. Soupe oyo ezali masque. Si il y a une épidémie et il y a une mboka. Hein? Épidémie na mboka. Ce qui épidémie et il y a une mboka. Hier babanda kokende batiango pembeni. Donc chaque boutou pour banda ko sopela ngo mai. Chaque boté mai mutunyo sa ko ya zo sokola mai ti ya zo bwaka wana pona ko garder épidémie wana et ezo batuté. Ça masque soupe. Na ko bakisa. Ezali ba masque moko lokola ba masque ezo garder nature na kati ya mboka. OK. Ba musu zaki ba poto. Banda ko tiango na entrée ya village, pe na sortie ya village bi na milieu ya village pour que mauvais sort écoute na kati ya communauté té. Si comme mutu on détenir aussi il y a peut-être une épidémie, il y a ko banda ko alerter bino nyonso boyebi pour banda ko ya ko sala arbre rituel pour que l'épidémie na moyen ko takati na bino ezate. Si y a aussi la guerre, ezo comme na pa na bino il y a ko ba intervenir ba esi bino ko ba alerter kati la kati ya communauté, tout ça déjà prudent.
guerre ça pena biso OK guerre comme ali soute. Est-ce que c'était aussi efficace? Oui, c'était efficace. Ça babilo qu'on a biso na culture na biso ça qui na kati nango il y avait la puissance de mon pour garder nature et garder la carte communauté la carte vraiment et c'est comme si tu perdais ou yango ba malade bon tu perdais en ozomona nata ba malade désolé la biso yango ozomona pe que moi ba guerre désolé la biso mais surtout zongi na kati ya ba culture na biso et biloko belo désolé la biso ko la biso te c'est ça qu'on se ressourcer et ça que non bazali na likolo lokwa neti conseil culturel il y a président de la République a ko se ressourcer na babiloko ezomona na babiloko boye abanda ko yeba ka soka sangisi batwana et ko sala ke biloko moto ko ma banda ko mana ko pousser yango moi et la biso ezati na sens wana. Merci beaucoup. On évolue, je sais pas tozana ba batisi oyo ezaba au tapis eza tapis Kuba et utaka na bakuba na province de Yakasai donc basala kango na machero faut batenter ngoti atongi donc comment la tapis comme ça OK dans tout ça ezaba tapis mais bosala on a ba fil na ba filo OK donc bosala on a ba filo onyo ezaba tenter ezaba nzete mai ya nzete onyo so ozomona on va battre onyo César a fait onyo c'est que c'est tout fait onyo donc chez Bakuba onyo c'est ça qui écriture na bango kala donc écriture ya Bakuba oui ezalaki oyo l'écriture ouais à l'époque ya Bakuba les écritures vraiment et alors tout moni oyo oyo ndé na yebi on batisi bon na batisi oyo za ba marque velours Kuba Bakuba bazaki mix oyo za velours ba travail aux hommes au pas ba coupe ezaki travail à basi basi nem batisaka ba velours on a batisi o ezaki pena mibalité moi na moi nyonso ya Kuba na quand initiation ba bengi ya école ya société secrète ezali esika banda ko laksa bango ba biloko nyonso ba batisi on a ko tisser on a bango moi na moi si Kuba soki abimi na ayebe loko de seke asa une fille Kuba ti alors avant na village il faut normalement ayeba ko tisser ba tissu en raffia et un tissu mo za ba tissu mo na borni za velours bana ko broder na maboko ba des broderie na maboko ba des ko tisser na maboko comme on a qui tu as déjà avancé na makam na biso mais culture Kuba so lingo ba Kuba o rebele minga partir ba tissage na bango ndé culture Kuba yebani minga partir ba tissage na bango o to moni na ba pan na raffia o et alors tout bon OK que évoluer na biso ya munene oyo o wana za masque songe zali masque songe et za ba masque mingi ba rituel peka ya ba monkanda auto bengi lokwa neti monkanda auto bengi initiation ya nani ya circoncision la circoncision tant bazaki ya ba mibali tant bazo ba pozaki na tant wana kati école wana ba oza mibali na kamususu basi na kamususu ndi na suka epa ya mibali bana ko rendre bango soki basisi école wana na kati wana tozo bimba bimisa ba forgeron na kati wana bazo bimisa ba clairvoyant na kati wana na nyuso bazo bimisa bon na kati mais na suka na yango ba masque ba kolata puisque pour na initiation ya mokanda auto bengi ya circoncision ya kokata ngenga nde bande kolata yango pour na la circoncision ko sala mibali pour mobali bana sala à partir de 12 ans 13 ans 14 ans 15 ans nde bande ko zo mibali pour na memba on école wana bozali na kati ya brousse ou bien na forêt OK bo basala no musala to ba kotunga banda ko prendre na suka nango bakati no basala no circoncision nde boko bima mais pas ya basi bana go sa bango ba scarification na libumu bakoza pour na mimbali basalaki basingi banzolo ko na lingala ba kotia bango na mabumu to batia bango mabumu po okeba ke mwana mwasi dia po bala o déjà auti na initiation wana soko asna ba scarification na te c'est que mwana mwasi o bala ye ezati condition pour bango il faut outa na école pour na école déjà na kati ya école ba film ba o bana ko bima bana ko manda to no bimisa ba femme sage bana ko manda na kati ya école wana nde ba masque bana ko intervenir na tango ya mukanda wana vraiment c'est que bazo circoncision
circonciser mon moutou. Dès les bas agités. Pourquoi on a des bas agités? Parce qu'il y a secret, mais on a bon bama. Les autres ont dit, bam, il bali mingi. Dès les bas âges, na mouké ba ça les circoncision. Aux hommes qui attendent un sentiment aux hommes qui bon mobile. Ils ont avant. Il y a un moment qui bon bazar qui soko ou une école. Tu embrasses directement le mariage. Ndembala moko. Pour na kati ba na kati wana. Les deux parents bazo yo kanake. Moi na nga bala moi na yo pour bazar na école. Tant ba bimi mbala moko bazar ko embrasser les mariages. Surtout que ils a déjà toi déjà na exposition na on a kati musée. Eux autres ba tanyo sur nous expliquer à Ezali. Vraiment. Voilà. Des passages de l'enfance à l'âge adulte. Nous de longueur aussi ici au passé mbala moko na mariage. OK, merci beaucoup. Et alors tous en ouais ma sécurité. Ah bah ça y est, donc ouais man. Ouais ma ouais ça bembe. OK. Ils ont masque bembe. Il y a ba bembe. Alors des écolos. Les écolos, ils ont est. OK. Donc à l'époque masque yo, ils allaient qui banda ko tsango na village na quoi du village, na village ya chef. Donc oui, banda ko tala mboka mobimba masque. Donc il était comme pouvoir na bango ils allaient qui na masque. OK, chez ba bembe. OK. Les deux coupes masque exactement pas aussi mais exactement biso za ba nan suma moninga na simi bongo et c'est la moi ma puisque je suis un conservateur à Simba œuvre na maboko bongo za ma pour la manipulation mo komona nga a komona lokani bandeko ba ko excuser puisque ava tozali papa azoteka nana bagante puisque manipulation la façon de manipuler les objets on peut manipuler ba objet au latiga aussi mango puisque maboko to na ngo awa ezana ba bilo to appliquer mingi ba les de beauté et aussi mango et BBC et objets yango moni coupe on na sim na maboko oyo eza coupe mingi pa ba suku ezaki coupe ba réconciliation maintenant jouer des rôles coupe par réconciliation pe coupe ya mariage lors ya mariage coutumier tango moi si ba yeko bala ye pour ba parents ba recevoir ba bien na biloko wana mariage ba ko benga mwasi pour que alaksa bango mobali oyo yazo bala nde ba ko senga ye arozwa coupe oyo oto benga ngo coupe suku tant arozwa ngo arozwa atie masanga na kati mobala meli na ngambu wana mwasi pa meli na ngambu wana pour que elaksa ke balakisi union na bango bolingo ke ba parents bazwa ba biloko oyo ya bango mais si ya aussi baza ko yokana te o baza ke non ba yokani penate pour na ko sala bango réconciliation banda ko se réconcilier bango pe à travers coupe o ba ko tia masanga wana meli kuna po mona ke non ezali signe moko ya symbole o ya initiation ya ko sanga na poki ba sala bango o to bengi réconciliation à partir ya coupe o to moni o. OK. Et alors to moni o ya alati chapeau ya ko bakisa tomoni OK oyo eza vimbundu eza na frontière ya Angola na oyo ya biso donc oyo azalaki nete roi vous comprenez roi donc azalaki na suka mboka reine était roi chaque fin de l'année donc faut boya ko fitaka rapport repana yi chez Vimbundu. Yenda kaboli Angola na RDC. Francho Angola na RDC. OK. Eza chapeau pendé. Chapeau pendé eza biso eza msanga o babanda ko lata kala era babanda ko sala babana basiko misango ya babanda ko lata. Eza chapeau pendé. Eza biso babanda. Chapeau. Donc, très chers internautes, j'espère que vous avez l'ambition en direct. Ok, expliquez-moi sur Oyoyo. Nzambe oyo à l'époque babandaki kotyango na bilanga moni ndenge za boye nzamba oyo tango ezoningana boye bandeke bango nyonso bakokima moye balia babiloko na bilanga eza te. OK.
papa au sala babloko yama bende pour expliquer déjà tous ans œuvre d'art na yo. Est-ce que vous expliquer déjà où yo isa nyamani et puis ça fabriqué comment? Oh mon eza nyama benga mina komba rhinocéros. OK. Rhino on a fabriqué tout ça on a ba bouchon ya café espresso. OK. Café espresso. Tu récupères ba bouchon ngona ndé tout yango. Tout ça li forme il y a Rhino na fil de fer. Tout ça aussi que bouchon ya espresso. De même que Nengo Sami Pena tortille, on a tout le monde girafe. OK. Ça peut être wana. Donc ça mis un bouchon espresso. Et alors bama bende au retrouver comment pour que au fabriquer bon. Bende aux ali et ça m'a to retrouver ngo mingi tango west na sara ba dépannage. Tango longola ba câble fouti. O ezika kawana. Ndio soto profitaka. Toujours consommer yango. Toujours consommer pena ba compresseur, net compresseur ya congélateur ya climatiseur. O ezaya munene. Que nous avons un gesteur, un catalogue, to bimisi ba singo ya miadi wa rouge moni to kangela kawana. OK. Mais alors est-ce que c'est aussi facile tant bossal rango ou bien il y a aussi des difficultés tant bossal rasara misa na bino? Bon misa na biso ezaka la facilité mais la difficulté. Ça moi la passe ils aura temps belé. Temps on a pe c'est un fallait to bénéfice en peine batango mais bénéfice peine na tango ezate pour à condition ya mboka ndezo kende pour tourisme bazati biso ba artiste to so pour aller tourisme bazati moi a revolé pena ezati. OK. Est-ce que le gouvernement peut tirer bien moins les sous tant que vous salarié gouvernement en tout cas tirer absolument ce gouvernement tirer absolument mais tout ça la bêta autant de développer ma comme belé vraiment tirer absolument soutien pour artiste c'est comme yo moko mi bonda bonda ndenge na yo on s'est sorti na ndenge na mo so ko tali tout vraiment ça va passer donc on va tala raba artiste quoi ba musicien biso pena ka na ba aro de so artiste créateur on a peine à capenati. Merci beaucoup papa. Est-ce que ba œuvre au apprenant ou père mututo yomoko quand nzamba tia eloro iné aux zomba mo idée au salaboto il y avait un maître à l'axaka? Oui. Il y a un maître à l'axingo musalo. Mais il y a pas tengé la classe c'était parce que biloko na académie zati. OK. Les inspirations moko les arana né bani ko sala musala ba na fi de faire inspiration on a né lié père sala na bouchon espresso. OK. C'est ça avec le ça bouchon espresso nous sommes plus que parmi nous que ça na bouchon espresso ça ben ar nous so yo senga. En tout cas ça les loko lembanete maître Denis Azali. Ça mettre la pena Denis donc il y a un grand créateur donc na RDC na tout à fait de faire na habité vraiment habité pour ça pena grand créateur. Mais est-ce que papa peut ou bimisa peut bana toi peut-être aux école mon yo formera peut bana na yo pour battre la peine à savoir où atelier Zali. OK. Ça atelier to salaka ba petit peu ba ya rappeler aux amants information mike mais artiste atelier Zali ce qui peut ça que peut-être visite atelier peut s'en rendez-vous to bengani to kutani to zibile to bengani na télé moi ndenge to saka musala déjà atelier za wapi atelier za na Mbinza. OK. Vous avez justement là c'est mon capi. OK. Tout ça voilà. Vraiment. Atelier ça. Mais est-ce que la difficulté ni atelier kutana nango hormis la difficulté personnelle ya yo moko la difficulté au atelier penze kutana nango? La difficulté atelier kutana nango moi makama matière makama financement mais on a difficulté moi atelier écoutana nango ce que matière ça en tout cas musala pene sala maka. OK. Ça pene sala maka non maman ndenge sengi pene sala maka. Ce qui pèse que commande à Moutapesi qui a l'œil à moi mingi qui sengi que 8 livre rapidement tu verras na télé to sangana biso nyonso to bandi musala wana ti ba séjour to yo kanaka to kangisi ba biloko na e to pesi to sai livraison na e azuba biloko na e. OK. Mais gouvernement Zolanda biso qu'est-ce que peut dire au rôle bana bato ba Zolanda biso gouvernement président souhaita la biso elo no lobela bango. Bon on senga na bango en tout cas ba boka biso te biso nyonso to soko ko sala fierté ya mboka po musala ñu to sala za fierté à pays. Alors bango pe ba biso pe misu. Ba tika biso soutien ba biso pe ka ba récupérer artiste pe
baza pe na vale ba pe na tina. OK. Merci. Ça raté ba musicien business histoire tout ça artiste. Merci beaucoup, on évolue, on est toujours là, le fan adorable, les abakouk, Batutu, Walingara, tonton Sam l'artiste toujours sillonné vraiment. Très cher internaute, très année psycho tout ça, la musée nationale plutôt, la coûte na ben la TikTokeuse donc ben penzaza, ben on l'excité na zoé vite fait na tout parce que c'est pas facile comme on a bassi hein. Ouais ba blora ba misère, ba misuba na ba boîte, misuba na ba fête, mais yé penzaye on a honoré culture congolaise na biso, je sais pas ben impressionnant comme on a ba papa, ba maman mikolo, ba osala ba art oyo. Déjà et là on y a ba maman ba osala, on a ba papa. Ah non, premièrement ça me fait vraiment du bien, ya kota la critique congolaise, comme on a ba art mususunde ba décor musu opposant on a ba ndaku, ça fait du bien. Personnellement j'aime ça na lingaka. Moi ba biloko belé ba tekaka. Vraiment de ma part n'encourage à bango mingi. Bah bon boulot toujours, c'est un peu ça. Bon. Merci beaucoup, ben on le battait, je sais pas, et on le monsieur Zali, tout le monde dédicace. Premièrement, dédicace à l'équipe tout bazar qu'on dirigeait Festigola. On a parmi invités, c'est ça, on a profité de la musée nationale, on a quelques arts, c'est un peu ça. On est en ligne, on a invité à Festigola. Oh, ça me fait quand même du bien, ça me fait vraiment du bien. Il y a parmi invité, la TikTokeuse, l'influenceuse. Non, ne bandité, mais ça commence déjà. Non, vraiment bandité, mais je sais que ça va vraiment commencer. C'est un peu ça. C'est un peu ça. Merci beaucoup. Et puis, na bateau tout ba la biso non ba yété. Message ni obalingaka yo, message ni on lancé na bateau tout ba non na TV. Message déjà qu'un festival et bandit déjà. Et ça pour vendredi, samedi et dimanche, boya ko vivre ba événement, ba bonsi maram tellement ébélé artistes congolais ya pays ya libanda na ya ba awa, ba ko beta, ba ya vraiment ko partager ba bon moment. C'est un peu ça na ba warion. Na ba warion. Base la bene na ponini, base la warion. Na ba bango tout ba ya. Yo siko base la ba invité na base la bene na ponini. Ah ba surprise. Ba surprise à bene. Base la na ki yanke toujours. Na ki yanke citronnelle vers citron colo TikTok. Merci beaucoup check. Ah check. Donc on est là, on évolue, merci beaucoup. Totam Wanabiso. On est là avec ma papa Nabiso, ba yaya Nabiso, ba maman Nabiso, ba lek Nabiso, bazo ça la œuvre d'art na bango. Je suis avec Montréal déjà. Je sais pas na vanda nanga awa na solo na papa bonjour. Bonjour papa nanga. Goodness my goodness. Bonne santé papa. Papa santé zano normal nangolo nzambe ndenga la musibiso. Toza bien. Vraiment. Papa to monyo ça la œuvre non, je sais pas déjà les œuvre nini. Bon, œuvre na zo sala weza girafe. OK. Girafe. Les girafes. On sala on a bois nini. Na sala na bois doré. Bois doré. OK. Merci beaucoup papa, tout naka directement ma question. Déjà papa ko sala ba marambo ozo sala o tangela ngo classe to eza juste par inspiration. Bon. Il a tangé dans la classe. OK. Inspiration kaka. Il y a batourné bazo ça dans atelier. Papa nanga pa azaki artiste munene yemde muto achana na atelier. OK. Na vanda wana babandi pe ko lakisa ngai. Bando sala. Papa n'a pas tangé en classe té. Atangé dans la classe té. OK. Et papa bandi ko sala depuis âge parce que tout le monde connaît mon. Na banda depuis 84. OK, depuis 84. Na bandi musalo. Déjà na musalango, est-ce que c'est facile ou bien depuis les bandeliti lelo c'est facile ou bien moi désagrément mon kezali. Bon, ça facilité, ça passe. Il y a passe pour nini. Comme on est nazo sala boye, nazo sala on a maboko. Na matériel normal, on a koko sala musala. Na matériel normal, on a koko sala musala. Il y a un monde qui est facilité, ça passe, il y a un sacanate. Na zangi matériel donc il y a musala na koko sala nyonso na neti banjeto. Na uto kata na siama boko zawana, fallait na zana traditionnelle pour kata ya facile. OK. Mais est-ce que bando pour ça là, déjà gouvernement tchabino mis et tchayo mis soto et c'est bien moi œuvre d'art non à papa ça lit bien ah papa auto féliciter. Est-ce que de choses au encouragement venant à gouvernement to ya ba kondiambo kanyonso. Ah wana ezate wana ezate depuis bandi musalo depuis na bandi musalo ezate gouvernement en tout cas
na kokolo bate gouvernement neti musana biso art akiparont ya kipara ba musicien. OK. Pour na kokolo batwana marché te na RDC au ya art. Est-ce que ezali? Pona nini gouvernement akipara biso te. Moi équipé ba musicien mais biso akipara biso te. Pour que biso ba artiste sculpteur net ozaboye toi na valeur net misé zaliao biloko wuti Belgique ba yako zongisa awat OK eza biloko banani ya biso moko ba yako zongisa la biso mais biso ba tozo sala ko donc toza na tilate donc ba so bazo ngo ba yena ngo aba futi ba taxe ba yena ngo mais bato bazo sa musala wana rien toi na marché tenet yao marché zawa tozaki na gare centrale balongoli biso toke royal balongoli biso basali biso marché individu moko boy ko to asali wana wa silite na royal. OK et silipete non pe bo bandité to bandaka ka ko to vanda ka bon côté moko basala pavillon etikala wana tilelo et salamate vraiment tozo vivre kana misère. OK mais papa banzeto bozwa ngo wapi? Bon banzete to sombaka neti banzete to sombaka to na banzete neti ba wana ba bois noir wana na noir yo ezalike ba benga wa ebel do wana nyoso wana yo peka mto sala ibanda peka boy ebanda peka boy yango na sali evre miso eza wana o wana evre na nyoso wana donc ebanda peka boy na nzete ndenge za briti bonena sali dese oyo ya giraffe ba oza couple ndenge pe na sali là nzete tozwa kana neti na niveau pour onatra na secofort de batek la biso nzete. Est-ce que ça rappelle facile vous avez une facilité nzete za no facilité ya kozo yango na mbongo fo ezala seko na mbongo te kozo nzete te no cher ou moins cher bon ezaka cher. OK yaka cher nde batekela biso nzete eza cher pe ko bimisango tozana mituka te faut ko louer car ba osengo tala ba chauffeur a lelo ba osengo monta moko ezali ke o souffrir kaka. OK mais papa ba osengo monta moko souffrir kaka le osali banzete na yo pesi en forme tek est-ce que vente na on a marché ça rappelle facile to bokemba rappelle côté à vente côté on teka ngo teka ko ngai en tout cas côté teka to kemba kota oteka ntuka tokemba po neti ba evro na koloba otia na marché oko sala même un mois oko sala même un mois tekite mais oyaka mikolonios pona ni o futa tike mikolonios ozoya na wenze po oluka koteka mais koteka po ozuya ngote okozo mutu a par hasard sombele moi pièce moko mi balete moi ozuilo moko na ba prix moko ezali ke o futa ka transport ko to leki mais ozuka mbo po bana badia problème toi ngonde problème makasi ba kilia bazate. Est-ce que même ata bato ba uta libanda mboka tant ba yaka pe est-ce que ba ozo rappeler bato abuti poto aye nga somba normalement bato poto ba yaka na bango o ACP na ngo ba somba ba somba na bango soki ACP na evre na yo a somba vraiment et musala o papa osali ozo sala o yango tangsela kango bana yango o futela kandaku yango vivre vie quotidienne na yo bien hormis oyo papa na biso aza musali muso asala non nana musala musute musala na oyo makamuna nyonso vie na donc ezaka na musala na oyo bana na bazotanga bazupe ba maplom. OK kana musala malgré zo simba la ngote zo simba te men na ngolo nzambe bana bazotanga 4 enfants déjà bazi maplom mais il fallait pas mater l'université mais koki ezate bakatani nan to continuer na ba petit ba tikali to aider ba peut évoluer vraiment. Et papa message ni relancer na ba kondi parce que un artiste aza moto faza honorer un artiste aza moto vraiment faza na ba condition de vie moko ya kitoko les artistes ma ndenge de betel biso donc moi ba condition les moi trop bas je sais pas qu'est-ce que tu peux dire na ministère de culture art na bato bazolanda biso bato penza balingaka culture na biso etombama ilo nyoko ko lancer en tout cas ndeko na ngai na ko yebisa yo net critique na biso po etombama na mboka na biso
eza mwa passeport. C'est pourquoi na lobi eza passeport. Mon mboka na biso. Baloba mama kamu nyonso vie ya mboka na biso ezali. Baloba ke ezali mais na critique na biso. Po tombama eza passeport. Avant tombama, faut bayeba ko sala biso na marché. Faut pas s'habiller en valeur. Valeur, ba pesa biso marché. L'état sala biso marché, gouvernement. À sala marché every day. Tant marché zali mutu nyosa uti wapi uti wapi. Akena marché. Po bango nyosa bakoko ya hote. Bango mususu bakoleka na marché, basombi biloko, bazongi. Mais toi na marché te, toi na loko te kaka boye, ba lele lolo ba tebina wana, lobi lo ba tebina wana. Donc toi na problème grave. Vraiment. Toi na problème grave, faut marcher zalana normal. Ce que toi na marché bien, biso pe na artiste na banza pe nzamba ko tombola biso. Et papa et pour nzamba ko tombola biso na marché ce que marché zali. Marché stango ngana zo sala boy. Ba journaliste ba ko ya ba zo filmer. Bo ko sepe na wasani. Ako somba me boy. Mutako zo biso en charge azate. To za net batuma ko baza na banlie kuna batama. De baye bisoté. OK. Mais papa, question mon repos comment on a festival là d'abord c'était comment bah procédure ni nos salles pour le ou comment on a festival là. Faut na comment festival là donc et ça bon organisation au basali et locaux bayaki bayako luka biso na te na marché kuna bayako kutebisa pe tozo sala apesi biso invitation pour toya. OK. Ok. Merci beaucoup papa aux ateliers na yo au sala bablo no to sala ngana wenze to na ndako. Nan atelier na ngai o ezali ke atelier l'état pa ye na futu mwa ba taxi ya mikemke o na koko futa o na koko futa pe na tiki. Pour possibilité ezate na futa ba taxi eza o na koko na niveau na ngai. OK. Atelier ezali Ponga na vandi na masina quartier D. Mais atelier na ezana Kimbanteki. Ah OK, donc papa longwa masina tiki. Ouais masina makolo na ke Kimbanteki pona ke sala misala pona zana mutuka te. OK. Ba transport amboko ezonyo ko la biso. Mwena beta pie na nganzambe apesa makasi ya kutambola na tamboli. Utamboli na na ke na ngana ke atelier na sali soir na zongi. OK. Vraiment. Merci beaucoup mais bato bazan posa somba, to bato bazan posa ya ko ya na télé, ko pesa numéro na po bato ba so za numéro WhatsApp, ko pesa bato ko benga yo, tout je sais pas. Non, numéro na ngai soki muto azana posa na numéro WhatsApp, bagé téléphone ezana moi pana koko sa pile. Mais na salle la WhatsApp, na numéro WhatsApp 081 donc plus 243 58 plus 243 81, c'est ça non? 58 58 130 51. Donc bato ba ozana posa ba benga na numéro 081 58 130 51. OK. Artiste Combo Papa Mainga. Papa Mainga atelier zana Christophe. Ma atelier zana na Kimbanteki adresse précisément avenue avenue Kimi Lisusu. Batikama, pardon, Batikama, avenue Batikama numéro 61. On a quartier nini? Kimbanteki. En face à Morka Kintoat. O bayebi kuna, bayebi Morka Kintoat. Kaka soki atuni wana, ba relaxer balabala première avenue à terre jaune. À télé na zawa libanda ba webse basabi ke quoi. OK. Merci beaucoup Tozan papa, merci vraiment de répondre à ma question na biso. J'espère que ngana komo tika na ngayo na zo bandeko mususu bazawa. Merci na ngai papa na sepeli. Vraiment merci beaucoup papa. Il faut que ça papa. Donc nakabona papa Christophe T, Lazara papa Christophe parce que ba œuvre na mesa et attirer tonton Sam l'artiste de na sala moi curiosité papa Christophe lui sous papa Christophe tout le monde ba œuvre d'art. Ça veut dire do bana obeta banzete wana au finish na ngope comme boy. La souka na ngope comme boy.
ndenge taillé bongo na suka nango ekoma boye suka na ekomaka boye nde na taillé wana soki nasilisi na ye natie bapapier cirage suka nango esili boye okosimba so elongo mosusu te. ok otie na vernis te biso totiaka cirage cirage kaka oyo ya sapato. ok donc ndenge ezongala boye ezango ka cirage kaka ya sapato elongo mosusu te. ok déjà babiloko eza na basignification nango to ocréé no kaka babilongo nyonso eza na basignification eza neti femme africain nde babendaka basuki na ye akangi suki na bendi suki na ye mosusu ekiti awa critique na ye yango wana femme noire. ok ope ndenge moko abendi suki akangi babulo bakangaka awa oyo tala kaka mama uti na bilanga na eloko na bapepelaka mai akangi mwana mukongo na sani ne na mutu azozonga mboka zonga tala kaka mokili. ok oyo pe ndenge moko auti otoka mai na ye kalabasi na yango oyo azozonga. oyo toana baelefa mibale oyo bazirafe omoni zirafe oyo nazosala oyo ya peti yango oyo oyo eza bambuma moko babetaka kaka wana nde eza liaki maki kaka otoliaka tosali yango boye na nzete. oh my goodness. oyo eza bato litala biso soki outi bangala nde toyelaka na mai kaka na ye okoma nana masuwa te nana bato te fo bokoko ape nde moko oyo eza soki olali nde bokoko bazalaki otia motu wana po alala bien. ok eza lokola coussin eza neti coussin donc oyo eza lokola coussin olali otie motu wana olali oyo na ntango na biso ya kala bokoko na biso babosanaka ngo te mariage osala mariage yo na madame ale fete ebandi lakisa mobali ale chambre ve awa opesi mwasi ameli koto oyo mwasi apesi yo mobali omeli koto oyo eza bako papier kaka okata papier papa okate papier oyo yebika eza bakwa oyo eza porte clé wana fongola na yo nyonso na maboko na masite eza mikuwa ngombe mukuwa oyo eza mikuwa ngombe donc nasalika mikuwa ngombe ale na tente yango na mbunji ekomi na chocolat oyo. mais eza eloko moko ezoretenir nga ya papa faut betela biso yango na mwa ndambo ya papa Christophe eloko oyo nasalaka me kobeta epiaka nga mobulu ezaka bien. Likembe. ok likembe voilà. Beta Likembe. Donc ensemble l'artiste a deux chansons Beta Likembe. Koko kaka nyonso basali na posa koba. Oh ezaka posa koba. Tosali na posa koba papa biso baafrikain yeba mayele eza na mingi ebele na mutu. Eza posa koba. Eza posa koba. Sali openza mayele eza na mutu. Ototia eza triplex. Donc na sima nango botie triplex. Oh ya sima. Oh liboso nango triplex. Sima nde posa koba. Ok. Oh ba rayon ya vélo. Au tout yango et comme un niveau matériel mais est-ce que la vente n'a pas facile aussi moins $20 $30 sauver nango. Ok. Donc donc tout le monde a œuvre d'art et kitoko papa Christophe Azawa donc bosomba botiana bandako oyo esaka pe moi bien okobeta eza bokoko po eza bokoko ezaki sizo tia na ndako bandolo tango obia bando mona wana eza makambo passer bakosa ka ndebiso passer soki akosi eza bokoko eza na eloko moko te o ba tia kisi bete soki yoza muta bakisi yo moko ko sala miracle no na ndenge na yo me pona ngai eza na eloko moko te vraiment. Merci beaucoup, on évolue. Merci à Montréal qui est là. To évoluer na biso.
très chers internautes, Kandeto Tambola, je suis là. En face de moi, on a l'artiste et peintre Azo Sala Arnaye. Je ne sais pas déjà. Bonjour Yaya. Bonjour. J'espère que vous allez bien. Très bien. Là, tout le monde nous Sala la peinture, hein, c'est ça, non? Ouais, c'est peinture. Ok, je ne sais pas. Et là, on a ça, ça veut dire imaginer on a ça. Par rapport à l'image, c'est style marché. Ok. Maman va se TK. Ok. Ouais. Vraiment. Et déjà, au Tangela ou bien c'est pour toi, c'est comme inné? Ouais, par rapport à bon, on a fait un discours ensemble, on va mettre. Ok. Mettre papa Robert. Ok. On a papa David. Ouais. Avant de nous ensemble, parfois on est bon, on va se on travaille. Quand on a dormi la peinture, on faut le répéter. Ça fait déjà combien de temps? Parfois, bon, la bande est 2024. On a depuis à 2024. Ouais. Pas même une année. Ouais, c'est une. Ouais, tout ce qui est débat une année. Ok. Ouais. Mais pour toi, c'est facile de faire ça ou bien il y a aussi des difficultés? Parfois vers ça. Pour faire ça? Ouais, c'est facile. C'est facile? Ouais. Donc tu peux tout faire comme image? Bon. Oui. Ok. Oui. Vraiment. Et qu'est-ce que tu peux dire dans Batutu Bolanda Bisso, les jeunes qui sont en cours de route, les jeunes qui traînent encore les bandas pour que... Qu'est-ce que tu peux dire dans Nengeyo Sala? Est-ce qu'on bien bon plus ça ou bien tu diras quoi? Bon, parfois bon, ouais, tu bien appelé bon, tout ça là ensemble, c'est pas grave. Ok. Ouais. À la jeunesse congolaise. Ouais, la jeunesse congolaise, tout en bas la Christie, la Bisso congolais, la Fradar, artiste peintre. Vraiment. Ouais. Donc ce que je vois ici, ils appellent Oyo déjà au Sali. Ouais, il Sali. Ok. Quoi là, Sabino? Pas trop bien, hein? Ouais. Vers ça, c'est du marché. Comment on va sauter? Ok. Ouais, c'est comme ça. Vers ça, c'est ça. Ok. Marché là. Faire tout cross. Ok. Ouais. Donc merci beaucoup, merci de pouvoir passer. Ouais. Je sais pas, tous appeler tonton. Voilà. Ok. Merci. Navanda, pardon, à Lembi Bandeko. Yaya, bonjour. Bonjour. J'espère que vous allez bien, ça va? Oui, ça va, la grâce de Dieu, ça va. Vraiment, tout le monde artiste peintre. Ouais. Déjà, comme ça, l'art au Ponayo, tu trouves ça comme passion, tu trouves ça comment? Bon, moi, ça là, j'ai déjà pensé en anglais. Parce que il y a un ça là, les lots qui n'ont nourri le foyer en anglais. Il y a un ça là, que ban en batanga. Et tout ça là, tout ça les lots, ils ont pour art. Ça fait déjà combien de temps vous en avez art? Donc ça fait déjà 20 ans déjà qu'on a ça dans mon salon art. Ok. Art nayo, ils ont du côté peint ou bien ils ont au salon mais tout ça plus basé quand on a dessin du côté couleur. Bon, on a vraiment basé à côté art en plastique, peinture, art en plastique, ouais. Il y a un des alliés bases, non? Ok. Ouais. Mais je sais pas, est-ce que comme ça, la pour nous, ça facile ou bien il y a aussi des difficultés? Bon, pour nous, vu que les domaines la gauloise. Domaine pour nous peindre et là qu'on rendre en difficulté ça. Parce que tant on a préparé déjà toile nangai, la salle bosso chez chez pour notre travail donc les années locaux les volets que l'on c'était parce que la premièrement pour notre travail faut na coûte en esprit dans les locaux dans la salle ndenge tout le monde a peinture ça tout un tableau et ça na fond na salle donc pour nous ça la fond en esprit dans faut coûte dans quatre à l'œuvre dans la salle alors tant on repeindre et que ça n'y sont facile. Mais tonton je sais pas déjà comment les noms. Tonton David. Tonton David, est-ce que aussi beaucoup de difficultés dans vos salles à Bamarambo? Oui, il y a des difficultés autour des cas. Il y a des difficultés. Il y a des difficultés, Zali. Je trouve pas difficulté na biso na musala il y a manquement de tourisme mais là on a annoncé là OK oui conception de difficulté ça manquement de tourisme. OK ça veut dire ça faut toujours on a gouvernement na biso faut toujours na gouvernement na biso. OK et deuxième difficulté
kimia na mboka soki eza te ndeti nopesa ndaction ndeti ya bitumba na ndenge ezeleka na ngambo ya este donc bitumba ete bunda makuna difficulté wana soko etombaka mingi surtout na biso baartiste peintre parce que baevre na biso lelo mingi oyo basoma baexpatrié bandeko na biso bacongolais bakoti na domaine art tant que bavandi mingi na bamindi baexpatrié nde esali ke bakota na buya art alors tant bango bazokoyaka nde biso tozwa basitozwa moyen ya kovivre alors ceux qui bango bazoya te bazwa na visite te bazwa na mboka na biso na Congo te biso tovivre eza te alors on place au moins yabi d'autres pas difficulté na biso eza basé sur le gouvernement à propos ya kimia na kati ya mboka. Mais aussi est-ce que le gouvernement est à la rabino pelisou est-ce que le gouvernement peut n'importe ça vous avez écouté déjà ministre Sombito gouvernement ah non photo tous moto tout encadré bon et là on a ce qui na zongi sima bon on a gouvernement biso ezala na gouvernement oyo vraiment il y a que son âme repose un peu il y a à peu près l'ancien président Mobutu les tendons mona que ceux qui ba pa ya baye et akoya do azui ba pa ya wana apesi mongo na délégation ba ko somba evre pona ko monisa geno ko pesa ba artiste ya mboka na evaler mais souvent na gouvernement na biso ba ministre penza do rien bango bazota la art souvent biso do vivre sur na ba homme d'affaires ouais lingi pas kota na dommage asala va faire na nzela na mais a préféré que a kosomba ba œuvre d'art à côté na galerie ne peut pas vivre biso de vivre na simane et pas vivre na simane biso mais ba matériel to ba outil na mino bosai laka est-ce que vous retrouvez un peu facilement to c'est difficile yam souvent pour ça aux couleurs boyé et moi na té aux pour ça aux tissus est-ce que c'est facile aussi ba bloc voilà bon souvent le côté passe que ça biso moins difficulté mais ils souvent peinture parce que les peintures de celle là aux peinture à tibre aux noir alors pour nous causer un de tibre ça demande déjà beaucoup d'argent déjà ça vaut combien ça déjà na $40 donc car le comment $40 oui ok celui qui te où il a mis où ils en a $15 alors pour ça déjà mon cobo au peindre dans un tableau sur le tableau où tu as combien donc il manque déjà aussi dans le tableau bon type manque boye na ça na tableau manque non ça na type bon dépassé pour ça la mélange à peinture souvent des tinga œuvre na ngandenge écoute presque sotali au moins ils en a plusieurs peintures pour côté na carte voilà voilà ils ont déjà plusieurs peintures côté na carte alors moi na na salle na type manque peinture exact de fois na lukana salle na presque tous les sortes de couleurs de peinture pour effacer la tâche na musala na ok ouais mais image ça la carte boito au rembellir en dessous bon au premier ça ils allaient fond ya tableau dans la salle ok bon dans salle mini style les ala collage à maputa alors ceux qui sili les petits tableaux nous préparons déjà non ça là ils représenter every famille ok ils ala papa maman na mwana baona kati ok ouais mais vraiment na sina nous font boy ceux de tia kozwa moi awoka ndesi ko na kota na collage ya maputa lolenge toi le tableau ezali boso na biso ezaleli wana ce que j'ai parlé c'est l'unité dans les affaires ok ouais donc on a wana ekau donc ils a déjà ya aussi là ah ouais ce que j'ai au début à musala na on a ce que j'ai aussi là mais ezala sujet mon côté mais quand vous faites ça est-ce que vous avez un papier moi aux autres dessins aux autres salles on a mutu ndena tasa ki eza par inspiration ça veut dire